na bisi batu nyoso bo bazoya bakeba pokotoyo osimbi vraiment moto ozozika potala mikolo yo babilona zo sala mbo nazo préparer poso nazu moninga o ba pesa ngai avoir combat banda ta ke premier combat kache o ba pesa ngai na obamba e na morota e na obuga pona za nkanda nazo préparer makasi bino pe bo préparer makasi pona za nkanda so ba che sentir ao exotical ao na mbujimani so ba kocha ba biloko ni exotical ao po tozan kacha ko s'entraîner biso club ninja tozan kacha ko s'entraîner makasi chuchu sida azan kacha ko s'entraîner Samara Olo azan kacha ko concentration donc toko ek sabana Congo mobilisationité ba wo bazan na poto Afrique du Sud France États-Unis boza la lèse toko ek bino sonité toko beta bango mabe ba ko beta Bakozonga kaka ndenge bayaki. Bakozonga kaka ndenge bayaki po bako beta mawa mabe. Eza premier événement po esale mana mbujuma ya. Bakachira minene baya bongo. Bakozonga kaka ndenge bayaki.